Zenaki pekapeka oyo ya kuki nafandaki nanga na ndako bazali kobenga check check nakomi na nzela namoni basoda na fundi ya mbote yaya mbote mama bosala biloko ndeni ah biloko tosala yango ya liboso ezalaka nanu fo bayekusa yo ndenge kosala yango nayekola yango pa maître na nga moko boye na minute aza na matadi mpo ezalaka riske makasi okozokisa mpe mutu kaka kotya mutu basizo babiloko ebele ebele kome biloko na bino wana bodesinfecta yango mpe te apparemment bon tosokola yango bosokola yango na nini tosokola yango na baalcool babatiner eza badisolve eza bateka yango mindele basala yango soki na bameza bachinois eza bisika bateka mpe babiloko ya baesthétique eza Est-ce que bobomba yango mpe bien? Oui, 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 tobomba yango bien. Neti ngai nabomba yango makasi mpo mosala oyo yango esunga nga. Yango ebikisa nga, donc nabatela biloko na nga makasi vraiment. Sikoyo babiloko nyonso wana bosombela yango wapi? Tosomba yango na bisika oyo batekaka ba fantaisie ya babino ba mama. Ah, ba bisika bongo tosomba. Kaka awa na Lukala mpe bozwaka. Na Lukala mpe eza partout, na Kimpese partout. Sikoyo soki ozokisi mutu, mutu okoya kosala nsima, osala ndenge? Bon, biloko ndenge ezalaka boye soki ozoki ekangaka makila te comment ah, donc oyo moto azoki nde naosala boye oyo makila ebimi awa ekangama te awa mais or nayebi maladi mpo se transmettre mpo makila na makila etutana yango esalaka boye mpo miniti mpe so osali moto so otamboli gaz wana mpe esila deja yango esalaka bongo moto azoki oki osali no mpe moto mosusu esalaka eloko te biso moko ta soki kozwa basida sino biso bato tozala ya liboso ezalaka mpena po boye bosala yango na combien boye neti naosala boye neti naosala boye simple 1000 franc kaka awa na lukala tozali na mbanza ngungu sino 1500 nde naosala boye mais na lukala 1000 franc sikoyo eza moins cher to cher eza moins cher mosala na mosala eza makasi tala uta mais fallait boyebisa bango kaka 1500 boyebisa bango 1000 francs comment badiskutaka ote toyebeli yango bongo ekomi deba ah tosala boni yango bosalaka kaka na prix wana yango tosalaka kaka na prix wana bose retrouvaka mpe ah na mafi moke moke kaka mpo na mokili na oyo azwaka ebele na oyo azwaka ya moke ça dépend kaka ya ndenge yo moko obatela oyo ozozwa mais du moins nzambe asungaka na ye po pointage ya chinois eza 8000 6000 na journée pointage ya bachinois mais soki déjà ozwi ata 10000 na journée soki oleki pointage ya bachinois donc yebaka ndenge akobomba na kobatela donc famille mpe se retrouva famille mpe se retrouvaka mwasi azolia mwana ka boye ka nde na osala bokutana mpe na baproblème client mosusu amanke mpe respect oui tokutanaka nango surtout na nga chance ke banda na banda na naswanisa client te baclient nde ka baswanisaka mosusu mpo reponda bango mabe nga kutu jamais nalingaka yango te nalingaka yango te mpo naza motu natangi donc naza na eloko wana nalobelaka motu na malembe mais soki otie compression ngai nakendaka na ngai nazwi biloko na ngai oui ya baimpoli baza ya makasi so bandi komanke yo moko do ozwa ide te botyaka base mpe nini totyaka base ya liboso mpo otya vernis epesa lise ale natie su na suka vernis mpo vernis ezala mwa adhérence ewumela oyo artiste sala mosala na yo danger grand prêtre mare naosala mosala na ngai abi oyembaka mpe oyembaka musique nini nayembaka musique typique Balingi bayoka bayoka mwa son mama ya kotala libala oyo okotisaki ngai yokanisaki oloneli nga bonheur zokama mobali oyo nakabela bambongo nabundela nzoka bwaka merci na toilette abimi maître alakisi nga ke naza elève namimoni zoba koyede moto abwaka merci na toilette depuis ntango bawendo kolosoi eye nga na lili wana eza eloko ya mayeso fabricas nasali ye plaisir mpo nalingaki mingi merci beaucoup merci, mama. Artiste batika yo kuna vernis moko bokosala combien de personnes vernis oyo neti naza na bavernis mosusu na ndako esali 5 ans. Bosala ndeni mpo ebombama ti 5 ans? Bon, mpo ezala eloko moko ekokangama, mpo ekangama neti boye, ezokangama. Soki nazali na base ebele, nakobakisa yango so mwa fi base. Ale, yango esalaka le. Obakisi base nde yango efungoli yango. Efungoli yango, ale ekovimba mpe lisusu. Yango esalaka bongo. Donc bose retrouvaka na vernis moko kosa peta 100 personnes? 100 kutu eza moke. Neti vernis oyo eza depuis décembre ya année passée. Wapi? Depuis décembre année passée. Na oyo ngelingeli oyo. Ewumeli. Ewumeli. Oyo kutu eza nano ebele likolo. Boliaka bien? Toliaka mwa bien. Est-ce que combien de couches boye? Normalement totiaka deux couches, mais boye neti ndenge eza mwa kilo, faut natia couche moko, mpo so natie deux couches evimba neti kuki. So evimi kuki nde ebimi mabe. Ebimi mabe, esala mpena elengi te. Salaka neti mobali oyo amesana mwasi ya pembe, sikoyo azwi badéception to na basi ya pembe, amoni tika nazwaka ya mwindo. Ah bon, asalaka bongo? Asalaka bongo. Conseil nini okopesa bajeune oyo bazokose livrer na bakuluna olie basala mosala koluka mbongo neti yo? Ah, conseil kaka na kopesa bango, baza mibali lokola ngai oyo mpe epusa bango, ekomisa bango baniveau wana. Moto moto aza na oyo ayeba, misusu peut-être pasi, bamisusu peut-être loyenge ekilia baninga, bamisusu peut-être bacirconstance kaka tokutanaka na mokili. Mais conseil kaka na kopesa bandeko na nga, batika mosala wana, eza mabe. Naza mpe na bamasa oyo toyebani basala mwa donc na ndenge afo te. Odénonçaka bango te? Donc ekosimba te, mpo nga mpe na se protéger. Se protéger comment? Soki ozotika bango? Soki na trahi bango, esala bien te. Ah, ya yoke. Trahi, bakanga bango mpo basila ti. Nga kutu nalingaka kokanga te, kozwa nde kobomaka bango ka moko moko, bazwi babomi. Kasi oyo odénonce bango, babomi yo, kasi sikoyo ozobanga. Kasi yango alingaka te koloba, mais nasepelaka na bango te. Mais akadre toza bato, tovivre ensemble na baquartier, babisika tu totambolaka, surtout mosala oyo susu okokota boye, okobima boye, so ozala barancune baboye, okotambola te. Il faut ozala na bango ka bien, bango nde balobaka même moral. Il faut ozala bango ka même moral na basens wana. Mais makambo basalaka, biso tu tosouhaitaka batika, mpo eza mabe na population. Bato bafandi, balali na ndako boye, bopanzi ndako, bokoti, bosali oyo bolingi, c'est pas bien. Kombo nani kasi? Kombo na ngai Dielelo, mais na ndenge na ngai moko na misala, Diesel. Vieux Diesel, donc babengaka. Diesel. Atika yo. Diesel. Monteur ya diesel, monteur ya makasi. Ya makasi fort. Atika yo papa, umela, merci. Bien.